Nayoki batu bakomo finga mama kaba kaba pona kukumisa belle vie. Na ebite ngana na moni yango te na natalite. Mena landi yango na yoki pa ya emisha ese de Panama. Esa lo babe fe o ezolega. Na moni pe batu bazo temwanye. Mesoki batu bali bo finga mama kaba kaba cash woman. Atabino moko. Oya zala première dame ya pays loko la Congo. Pour moi ya planète. Bozo tumbole. Hein? Di kolonango. Muto bozo tumbola. Cash woman. Mbongo na mbongo. Boza pena Kinshasa. Atako to na poto. Bobanga te. Li kolonango. Mutangwa tambulaga daba service de sécurité te atambulaga na li konzi protège te atambulaga na besenga de te na meteni jate ya tambulaga na bataillon mobimba yaba milice nae bien armé tina mino jusqu'au dans côté de jusqu'au dans pied Cheve, be sportif. Mama kaba kaba yi moso e sportif. Bomu na itende bomu na genzoto mike wana. Ha? Dokwa pe batu bozo tumbula ye. Basi boleke bele. Mi bali muke na kansa basi. Bogo bagare na ye moko ya. Ata bozo ndi mate me boke ba. Akoko zo penza lobi kombanga na yo. Eh? Kozongo blagite, le roi di Zaire Mobutu, tango kadefe ba nako loba mingi, tango ba gina rando, alo ba gitu ba chaka terena bete shikwa na maboko. Do mama kaba kaba ko sinye peke, Aisha chali kasa chaze lo bopto papula, na bete na maboko muta kotate, mbongo apa, biloko to apa, bandeko. Biloko e bele bele entoure mama kaba kaba. Boso banga na binote. Se tu parmi batuana na mutobu. Boso finga pona ye. Nogi pona belle vie. Makambo asali pa belle vie. Ah de no. Chika biloko wana. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando. Na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Saint Ingrid Kabongo. Awa buzo kosa na diboma. Mama kaba kaba. Cash woman. Bongo na mbongo. Motwa kabaka. Iye baka baka ete. Bino bata mafinga. Bogo simba tush. Motwa kabaka. Ye basaka nakana ete, bino, bolela wa, bozaba patapita patapita pu, patapita pra. Mama kaba kaba, cash woman, mbongo na mbongo. En tout cas, bomi bate lako, gamoko na landaki pe saratola, en tout cas na moni bisiga fingite, na landaki pe mishango te oya zolo bela. Mena kalisa finga ki, ubia finga ki na epete. Mena emisyon wana partyo na landi, emisyon kotute, ba partyo ba chaka na TikTok. Alobi, gana finga ki te na shoke nde. Na shoke, Na tuna ki avoka na nga, na plage judiciaire, alobi na nga ite. Model yo sadi.
ezala lika moko te. Ah, oh la la, Saratola. Yo toni avoka na yo. Tala. Polo bakwana avoka e mèmbi son apotwa. Na peso ka exemple, ta na televizyon. Poso na lobi biso na poto o komprende te. Tala nete Donald Trump. Soki azana di kambu. Avoka ni na kende. To longo la kou di Donald Trump. To sa laka de gramu pao, eh. De gramu pao, kofi o lomide. Soko azana di kambu. Avoka ni na kende. Ba kende ke batayon. 30 avoka po na mutumo. Ozo comprendre. 30. Ba benga bango bateri d'avoka. Donne ti drum ya bavoka. Paka paka paka. Mouna mouta go beta. Na sona ye. Mouswa go beta. Pa, pa. Mouswa go beta. Tchik. Siko yo Saratola. Ozo tumbo la mama kaba kaba. Yomo ko lobia. O choke ne. Ah. Tuna papa no abina dansi choke. Choke bango. Ebimana zaiko. Tango ba nyoka longo. Ba di kinga. Ba bimo mbale. Eh? Bazako bina. Choke. Bien sûr, choka iko. E choka i papa wemba. Ko choke choke abimisa ginini. Mokonyo no. Te mokonyo no te. Koko dendo. Dendo. Danse makaste. Dendo. Ozo beta penza ma coup de tête. Yo siko choke zo coup de tête. Ndenge moko yo. Saratolo mi bimisi yo mta di boso. O choka ki. O choke nani. Mama kaba kaba. Cash woman. Mbongo na mbongo. Eh? Milliardaire, millionnaire, Kalata comme un milliardaire à Congo, y Afrique. Na deuxième position, Isabel dos Santos, milliardaire à moi, si vous voulez, dans ma livre, Zaye. Yo, ce que je tombe ah, yo, pour ça, la resporte. So, kimika mbango, meripema. Mama kaba kaba, soka mati. Na bisika kimela mbango. Tamba tuna ke maman zo sabo e poyani. Alo baka se travaye les jambes, les cuisses. Tala mouto zo travaye lo kolomo bimba. Na les cuisses. Do tamba mouto alo bi les jambes, donc ya li kolomo bimba. Hmm. Ah oui? Azo travaye partout. Do koko beto ka ki tambia se, kao. A beto genou. O santi makila mine non diro longo di zemi. Bongo soka betyo li taku. Awi, ako beto pe li taku. Pazo travaye ka jam. Tango a travaye ka jam. Azo travaye na li taku. E li taku penzako. Kozo li taku ya mama kaba kaba. Modele ba li taku oyo te ya bibi ele. Ya ye penza. Soka betyo ango okoko ya kao. Koleka ya wemba ya kate. Sankis. Siko mwana mwasi ya bongo. Atravaya ka le jam. Maboko siko alobite. Wana zo beta siko ba maboko. Soka beti pa. A beti kroche. Kroche direk. Kroche. Kroche direk. Ezo la kiseke mama kaba kaba. Lisano maboko ayebi yango bie. Ke baba ya gozo openza ba zwiyo. Batye bino penza komba. A beti yo penza. E koti pen internet. A obanga te. Tu dabo aza star. He, bolo bateke. Doko aza premier dama woyoka soni. Doko la sambe laka woyoka soni. Doko la za respecta woyoka soni. O noblesse oblige. Koza la noble. Et c'est un gars qui est au salam noble, hein? Donna la salam à Makamoussou, hein?
Aza noble, un peuple plus riche. Hein? Aza peu président. Soto Longoye, Tokega na Monaco. Oui, Monaco. Et Stéphanie de Monaco. Caroline de Monaco. Oga ba kombwana non? Basa ba noble. Ba kolo Monaco sikoyo. Monaco ba riche kambala. Kuna ba millionnaire, ba milliardaire. Ba milliardaire ba leki a monte. Na kata Monaco. Soko zui mutukuna na Monaco. Siko tala bango makamba sala sala. Tala makamba sala sala. Batika, oui, po makamba ngo pe chiki bango. Siote bago chika te. Na mibadi ba makango ba wanako zwa. Ba bamba kana ba journaliste sapatu. Boza ba patapita pongolo. Patapita patapita pam. Patapita pongolo. Mama kaba kaba kashuman bongo na bongo motaka baka yebaka baka ete master sinote ogosimba tush motaka baka yebashoka kaete sinote ogosimba tush bozaba patapita patapita prum patapita prudum. Sara Oshoke, Mama Kaba Kaba, Cash Woman. O lobbyan ou pe avec fier. Ozo konte na voka na yo, a ibisho te ou fengi moutoute. Ambo. Me ozo rekonete ko choke ye. O rekonete ko choke ye. E pozo rekonete ko sale anwa pona ye. Obi ko choke moutou leksinin. Na plan juridique. Oye biso eleksi nini. Pobo komidi na problem na ye. Yomoko rekonete ko choke ye. Soko zo rekonete yon teke. Makambo lobe ke pona ye. Makambo yon lobe ko gana obat basadi. Me yo rekonete. Batwa lobe asara. Yo penzo fingi. Mama kaba kaba. Kashu uman. Yo pozongisi. Gala fingi yete, nana mwoni nga bisika na fingi. Gamo koma kamuna lobaki na pesi na vokana nga. Atani na plan juridiki, alobo fingi te. Gala shoke nde, gala shokaka. Malobangana lobi e shoke. Donki, na plan juridiki pe ondimi. Ondimi ke, yo sara, o shoke mama kaba kaba. Mama kaba kaba kashuman bongo na bongo motaka baka yebasho kakaete saratola osibatus motaka baka yeba provoka kakaete saratola osibatus binotuba oboko finga yeboza ba patapita patapita pu. Patapita pagana. Bosila kala. Bandeko. Mama kaba kaba. El mo boko touche na bino ya. Me foko ye baka. Defense na yo. Foko zala resir na yo. Rando. Nga na piksa na ngaite. Nga rando na linga. Nga mututu. Osa rando sali. Nangayo sali, na bapara nango sali. Patutu, ba viva na ba mor. Me yomoko, yeba ako simie rando na yo. Ne fet pasa che vu. Donde bo kochi, na wakie boze bele. Atosa na poto. Fo banga mama kaba kaba. Sertu na mama oyo. Mama kaba kaba. Aza le premier dame te. Aza premier dame te. Dofo ke banesu defu. Aza ka noble. Azo respecte ka ba noble ne ba vivra. Azo comprende biso. Azo comprende nabino.
bosambela siko patience esila ete. Te bosambela colère moye la ete. Siko akruaze na yo. Bokeba. Oya koka a continue. Oya koka te. Tika. Ave yine la. Eloko leki tika. Ezali. Kangaka muno kona yo. O mune koleka tika. Muta olo wano te tika. Mama kabaka baza puissant. Puissant ya kosakana te. Surtout na mukwa lelo yo. Mama kabaka ba na mukwa lelo yo. Azalo kola. Tango da yi premier dame ya la ibiye. Na mukwa lelo mama kabaka ba. Ane premier dame te. Ne poka premier dame. Donc, au Goko, ça se proposa politique, hein. Attends, le bibo taquet pour nanini, bo taquet moubaline à président. Yo le bité à première dame. Ça se comprend. Ma première dame, hein, ma taga bango. Nicolas Mibaline bango. Na poste bazalon. Mais ma taga bango, pas amigite. Si mon taka est boye bino, ce bino vous takate, bison a poto à ma combattant ma taka. Hein, quand on a takate. Alors, si quoi y'a ça sur premier dame te, azali noble riche, ba riche, ba tambongo, bino mo bolo ba angote, mo tambongo a mo ninganote. Bo wana pona bino, ponga vina nga preske, bandana ya poto, na za tuju na ba master pe ba tambongo, ya mindele. Na zolo batege mambonga mikiwa million. Millionaire. Millionaire go. Bazapena ba izini. Ya minene. Ya nini. Izini logo tuwega izini. Bazana ba grand boutique yeba in Europe. Ya queer. Toiba na tepo na yaki maneke. Te. Toiba na ki avana koma maneke. Don na yebi, na yada ma master wa millionaire, master penza. Bogo obete alo bogo pa, bongo. Bosali ba jebo beti ba kart. Alo, nga mutambongo amu ninga nga, binote, siko bo tumbo la mama kaba kaba. Bino mo bo loba ango, bo kalikile ma loba ko, Aparo ko sa mutambongo, na lobina bino bien azana bataillon bataillon azana même na service secret na privé international liko na nga bokola ba lion ba lion o bomba bokola o mona nga pa imote na Congo même na jardin géologique ba lion bongo na santé baate. Pe baliaka bien. Siko ebi lion so baliaka ni musuni. Do baliaka pe amisuni ami nene. Olu ka balia yo. Tala. Doze. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso. Ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv.
Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan Nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de la Kelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a un poste de JPK qui a mandat à Ebos, Ebos, Yannir, Amaya, Nanjé. Donc, on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na bakwalinga Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a poste de Jipe Kiyama, ta haye boss, de boss, Yannir, Amaya, Nanjé. Donc, on va se mettre dans le Moulazaki. Il y a boss na biso Jipe Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. Jipe Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na kozangisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.